Aujourd'hui, vous pouvez faire la différence. Aujourd'hui, vous pouvez faire partie d'une communauté. Aujourd'hui, vous pouvez recevoir gratuitement des téléphones, des PC portables ou encore du cash pour vos achats. N'attendez plus, devenez membre de GG-Link. Vous avez le choix entre plusieurs niveaux: bronze, argent, or. En devenant membre de notre communauté, vous vous donnez la possibilité de naviguer sur GG-Link Store et GG-Link Pool Free, être informé des dernières informations d'emploi dans votre communauté, utiliser les produits américains à moitié prix, vendre ce que vous n'utilisez plus aux membres de votre communauté, recevoir des lots gratuits. Premier arrivé, premier servi. GG-Link souhaite fournir à chaque membre un ordinateur portable à prix mini. Nous souhaitons donner à chaque famille de la diaspora, de Kinshasa et de province, la possibilité de s'équiper en matériel informatique de qualité. C'est la raison pour laquelle nous vendons des PC portables neufs à partir de 149 $. Ne tardez plus, visitez gglink.com. Ne tardez plus, visitez gglink.com. Voilà, chers amis, bonjour et bon dimanche. Bienvenue dans Tindika Tindika Dominical. Voilà, chers amis, comme d'habitude, beaucoup d'informations, des commentaires, des analyses, tout ce que vous voulez. Dans l'émission ya lelo dimanche, ya lelo donc dans Tindika Tindika Télévision. Comme d'habitude, erataka te avec votre humble serviteur, le conseiller autoproclamé du chef de l'État encore, sans ordonnance, sans salaire et ni flatterie. Donc, restez branchés. Voici les titres à la une. Bagarre! Makofi na sommet ya francophonie. Entre nani? Didier Mazemba na Vincent Biruta. Voilà. Donc, bon, on Vincent, Vincent Karega, Vincent Biruta. Tobeta lisolo na émission ya lelo. Chers internautes, frère Martin abeti lisolo ya francophonie na retard. Alobi tolongwa na francophonie et pourtant Tindika Tindika Kamwasi Tshilombo alobaki yango déjà ana retard. Tosengaki déjà tolongwa na francophonie parce que tozomona impact eza te. Et puis ministre ya Affaires étrangères aboyi kozwa photo de famille na président mannequin, nzoto mike, makolo milai, président rwandais agresseur ya Congo. Chers internautes, la Cour constitutionnelle s'est prononcée. Oyo ezali mama ya likambo ya émission ya lelo. Enfin, la Cour constitutionnelle s'est prononcée compétente mpona kojuger Matata Ponyo e babakisi lisusu la Cour constitutionnelle est compétente pour juger aussi ou inviter les anciens présidents. Eza kaka Kabila te ancien président, Fatshi mpe kozala ancien président. Donc ye mpe soki acommettre badélits, cette même cour ekobenga ye mpe lobi kuna. Mpo nayoki déjà epesi panique côté ya PPRD, baleki epa Jean-Marie Kasamba, balobi bilobaloba et pourtant cour elobi te ke kobengisa Kabila. Cour elobi ke bazali compétente ya kojuger baancien premier ministre, bazali compétente ya kojuger baancien président. Ha! Kuna déjà basimi mutu. Ah, donc Kabila azokende, tosolola. Et pourquoi message oyo eye na moment oyo? Est-ce que vous comprenez? Vous y êtes? Vous y êtes? Bosaisir, tosolola. Wankwenda, Wankwenda epai na biso na Kintandu, Wankwenda elakisi moto oyo akenda. Na Swahili elakisi moto oyo azokende, akei mpe. Keba na bakombo, kombo elandaka. Opesi mwana kombo Mampasi, nga bapesanga mpe kombo Mampasi, na longola yango. Recrutement na Congo oyo ezali pays ya Nzambe, toza na président démocrate. Ailleurs, soki guerre ezali, bakangaka mibali bingambe na nko, bokende guerre, bobundela ekolo. Soki tembe, botuna na Angola. So oyoki rushka, bato bakende na Bazambi, eh? Soki oyoki rushka ebandi na Angola, mikolo nyonso bakati mandefu. Soki okati mandefu, bakotombola yo lipeka. So omonaka poil kaka awa, donc oza mokolo, ale na armée. Mais awa bapesi kaka message, mokonzi ya mboka lance message, recrutement ezala volontaire. Bokotala baimage na bandeko basi na bandeko mibali oyo balingi kokota na mosala soda. E toza na information moko tokobakisa na kati ya émission par rapport à ça. Chers amis, tozwi message moko ezocircule na baréseaux sociaux. C'est difficile na confirmer information wana, mais balobi ministre ya Affaires étrangères oyo bauti kondongwana na ministre congolais ya Francophonie na Turquie. Tozwi message que bazoréclame DG ya SNEL na Rwanda, ke azali ndeko na bango, balibérer ye. Naza kozela famille ya DG ya SNEL basala démenti. Jusque là non, namoni démenti wana te. Dit mot consent, voilà. Qui ne dit mot consent. Soki famille ya DG bazoréagir te, keba, ekozala ya solo. Soki eza ya solo, mais c'est bon, tozwi en otage. Kasi émission ebandi, cher internaute. Wana ezalaki lokola sommaire à la une oyo tokodécortiquer na émission ya lelo. Chers amis, bitumba na biso, bitumba oyo eza na Congo, ezali bitumba ya convoitise, bitumba ya course na barichesse, bitumba ya haine contre la RDC, bitumba ya barichesse, entre autres le coltan. Coltan yango, lobi mindele bakosala mbongo, bakotekela biso mituka na Afrique oyo babengi bavoiture électrique. Base nango, botala, c'est le coltan. Toza kokufa mpo na barichesse na biso moko. Botala mystique, botala miracle, botala makambo oyo coltan esalaka. Regarde. Eh, tosha. Tia tena. Tosha. Tia. Tosha. Tia tena kwanza. Eh, wache kwanza tuone kama itafanya namna gani. Tosha. Hili liko moto. Kamata lingine. Voilà biloko ezolukela biso problème na monde yango wana. Biso te bato tosala yango. Biso te bato tokabola ba frontière. Biso te ba limite, biso te. Lelo ba richesse wana ekota pa na biso mystiquement. Eza miracle ya Nzambe. Et voilà toza ba victime ya ba guerre ya ba agression mpo na biloko bomoni wana. Yango chef de l'État soki oza ata babarbele bakanga moyibi na ba frontière ba pays oyo eza koagresse biso, donc tia mbala moko, kokanisa kutu deux fois te, mpo bakotika biso tranquille te. Amour yo oza nango envers ba voisin na biso, bango baza nango te. Elle nous aime pas. Alors soki bango nde bazosala ke tokufa, to se déplacer, mokonzi tiakanga moyibi, tia mur, ekosala mpe elo te, mokili mpe ekufa te. Vous êtes là pas seulement mpona ba droit, ba devoir. Vous avez l'obligation, Fatshi Béton, de protéger l'intégrité territoriale, de sécuriser la population. Tia mur esalani. Chers amis, sommet ya francophonie, boyebi ke chef de l'État, toloba clair, asabote yango, ake na ye te po francophonie mpe esala biso rien. Tozwa langue na bango bafrançais, tokomisi yango awa soki nini, motu soki alobi yango mabe, baseki ye. Mpo babenga yo intellectuel na Congo, faut oyeba kos'exprimer na français correctement. Faute ya moke, okoma mabe, ekomi actualité. On s'efforce tous les jours mpona koenrichir, kobongisa kokoma, kobongisa koloba français oyo ekomela biso devoir ya blague te. Ata moto aza intelligent ndenge nini, soki alobi kaka français bien te, badéclasse ye. Oyo aloba kaka français bien, voilà, bapesi ye komo intello. Mbala mosusu na kati ya motu rien. Langue ya bafrançais eapporte biso nini? Tokendaka, bolati baveste, bozwi baavion, bofuti baticket séjour mpona koparticipe na biloko na bango ya bafrancophonie, mais toza na babitumba awa. Ye moko président Macron azoyamba Kagame, apesi ye mbote, abakisi mosusu likolo, azolakisa intimité, complicité baza nango. Ale ye moko Kagame eza alongwa na francophonie, akomisa pays na ye pays anglophone, mais bozotingama ye kaka, moto azobwakisa kutu bino. Tout ça, c'est parce qu'il est sanguinaire, il est prêt à attaquer le Congo sans pitié. Et voilà un bon partenaire, parce qu'il est nilotique, il est tutsi, babangaka makila te, liwa ya mutu bayokaka ngo somo te. Et voilà bato oyo mindele balingaka bango wana. Biso bato ya amour du projet, bango te, babangaka pampamba. Ministre na biso ya francophonie, Fara Fara, donc kombo na ye Didier Mazenga, sikoyo nayebisa bino vraie information: likofi eraté, oyo babengaka incident diplomatique, elinga kosalama na sommet. Warrior aza kozela bakondane, aza koloba bakondane Rwanda na agression na Congo. Alors ministre wana soki affaire étrangère ya Rwanda aza kobouder. Azo dénigrer Congo, azoloba n'importe quoi. Ntango akopesa na bambote nde esika ba rose ye pa ya Didier Mazenga. Ba ministre faut kobanga na esprit ya boye. Eh moko bokele mpe incident diplomatique na nko. Soki bakimisaki ye te selon ba information tozwaki nde lobi boyoki sango minu ya Vincent soki biruta nde elongwaki lobi mpo ministre eza preparaki bombe, on dirait batimbelaki ye, bakimisi ye, yango kozwa kake. Bravo Warrior, kombo wana mpe botyaka yango en œuvre. Warrior, Warrior natiki baguerrier. Okutani na ministre moko boye rwandais, beta ye, esa mpe nini? Même chose dans Lutundula. On a appris aussi que Lutundula, où je crois premier ministre aboyi kozwa kanga photo ensemble na Kagame, je crois premier ministre, hein? Tout ça, c'est un message. Bakozala ensemble te. Kagame aza kowangana ke ye moto aza kotia poids na M23 te. Alobi eza makambo etali bacongolais. Mais pourquoi Uhuru Kenyatta asololi na ye, il a accepté? Ye moko Kagame alobi cessez le fait que M23 se retire. Oh, yo olobela agression te, olobi etali yo te, eza makambo ya bacongolais, etali Rwanda te. Mais comment okomi koyebisa M23 ba se retirer? En quelle qualité? Yo olobi ozobela te, mais bakuti yo na telefone, ozwa rendez-vous na médecin mpo okesani. Kofi alobaki yo ozobela te, bakuti yo na pharmacie, osali, tu peux accompagner quelqu'un. Mais Kagame azowangana oyo naobela te, mais azozwa rendez-vous na médecin, aleka alobi baconsulte ye. Baconsulte yo nini? Azopesa message ke M23 base retire, armée kenyan bakende kovanda na baposition wana, en attendant bakende na Luanda 3, je crois 2 ou 3, Luanda 3. C'est-à-dire soki kuna na Luanda esimbi te, bazongeli. Et voilà, Kagame sikoyo abimi na vrai zoba que c'est lui le commanditaire, que c'est lui le boss, le patron ya M23, ye nde agresseur. Voilà, buzoba na ye ebimi na balabala. Makambo etali yo te, comment yo opesa osenga cessez le feu? Comment ozosenga retrait en tant que qui? Frère Martin oyo tolongwa na francophonie. Frère Martin, na niveau na yo, faut talaka makambo koloba. Soki olobi likambo ezala hors du commun, ezalaka exclusivité, euti kaka mpa na yo. Nga na sili nasengaki déjà, toza ebele tosengaki tolonga na francophonie. Kagame alongwa na ye na francophonie, mais tani bazobengisa ye kaka ti na francophonie. Biso mpe tokolongwa. Mama na likambo ya émission lelo, la Cour constitutionnelle. Awa bofongola matoi, awa boyoka ndenge nazo analyser et pourquoi la Cour s'est prononcée na moment oyo. La Cour constitutionnelle alobi nini? Après ba information ebimaki que la Cour était incompétente ya kojuger Matata Ponyo et les anciens présidents, après évolution, après analyse, après avancée, la Cour s'est prononcée compétente pour juger, n'est-ce pas, Matata Ponyo et même les anciens présidents. Analyse. Selon mes analyses, chers amis, namoni c'est comme si l'ombre ya mutu moko eza na kati ya guerre oyo. Ombre ya mutu moko ekozala mpe Rambo ya Chine. Ombre eza na makambo ya guerre oyo pendant que il y a eu des délits, mais bapesi yo liberté ya kotambola, ya komela, ya kolia, ya kolala partout sans être inquiété. Mais moto alingaka bolamu te. Mwa bafaveur mpe ezali bafaveur. Mutu alingaka bolamu te. Qui a bu boira. Et voilà, ça n'engage que moi. Epousse mpe cour ekende mwa mosika ti cour mpe etangi balivre mosusu oyo batangaki te, bayemona: ah, la cour est compétente. Abobonga yango di cour alobi Rambo kote azali, yo comprendre le message te. Rambo a compris une chose, que ah, yo lokola ombre na yo ozokɔta kuna, mais mpo na kotika te ezala o chasse à l'homme, au règlement des comptes, hein, tambolaka kaka. Mais on dirait liberté wana Rambo aosepela nango te. Alors cour alobi déjà. Donc Matata Ponyo, prépare-toi. Et après Matata, je ne sais pas ndenge balobaka, à qui le prochain tour. Les initiés, est-ce que vous comprenez? Vous saisissez bien? C'est tout un message. Donc, yo lokola oza en liberté, olingi poignarder mutu na mokongo, olingi osala contour, tour mabe, jeu ya mabe, yeba ke ozali joignable, c'est possible ozala arrêté, quel que soit ton rang. La cour s'est dit compétente pour te juger. Yango oyoki kote kuna vertige, bakepa Jean-Marie Kasamba o kutu Fatshi mpe ayeba ata bakangi mutu na biso Rambo, ye mpe ram. Vous avez compris tout ça? Pourquoi? Bamoni ombre na ye, ombre na ye kuna na zamba. Botala bilenge oyo bazwi mbela ya chef de l'État, eza rushka te, mais ezali volontaire. Bandimi kokende armée, mais nazobakisa eloko moko après cette vidéo. Regardez. Ngai ye Nzambe na likolo, soda na mabele, Rwanda leka wapi? Ngai ye Nzambe na likolo, soda na mabele, Rwanda leka wapi? Ngai ye Nzambe na likolo, mama. Determination eza mpona tobundela mboka na biso ya Congo. Tungisami mingi na ba Codeco, ba ADF, ba Rwandais, donc ba FRPI, ba rebelle ebele ebele. Nde toye mpo tokende formation toke kobundela ekolo na biso. Bon, determination na biso tokobundela mboka comme ba volontaire. Bon, message nakopesa baike baoyo batikali baya tosangana tokende kobundela Kongo na biso. Mbala liboso komata avion ozoka ndeni omoni omoni kosala na gouvernement eza bien soki oyebisa bato baza na zamba wana baofanda na bazamba mwa message. Baya na mosala soda, mosala soda eza elengi, tobatela mboka na biso. Yo mati na avion hein? Namati, nazoyoka elengi. Merci beaucoup. Botali image ndenge bilenge bazokende formation mpo na kobatela ekolo na bango. Une information importante. Vous savez en Afrique, babitumba na biso mingi bitumba ya zamba. Na bitumba ya zamba na ba recrutement namonaka bozangisaka bato moko ba pygmées. Ba pygmées bazali bato oyo bayebi zamba très bien. Parce que ba vivaka na kati ya zamba, bayebi ba message oyo bato ebele bakoki ko detecter te mpo bazali ba habitué ya zamba te. Bitumba mingi ya Afrique eza bitumba ya bazamba. Bomeka mpe ko solliciter les pics, mais baza partout presque, à part na Congo central, hein? Na Kasai. Baza presque partout. Récupérer les pygmées, bo former bango na bitumba ya guerre, baza lokola ba éclaireur. Pas des chairs à canon, mais des éclaireurs. Baza na ligne de front. Po bango bakotanga, bakomona esika, et puis bango bazala mpe na ba gris gris, hein. Baza mpe na ba moto, baza na goya ya danger. Bakosalisa armée na biso soki bitumba ya modèle oyo ekoti. Chers amis, nazomona mwana moko ya mwasi akonda boye azopesa ba prophetie, soki prophetesse soki nani wana, ye amona kaka Fatshi akufi. Mokolo moko te alobaki ke o oh, amoni Fayulu akufi, rien. O oh, Kagame akufi, rien. O oh, Moïse akufi, rien. Ye amona kaka Fatshi akufi. Mokolo nakoyeba eglise na yo, nakoya kuna nakobeta yo mbata na eglise wana. Yo oza impoli. Pourquoi mama na yo amonaka Fatshi ntango abotamaki, tamona mama Marthe Kasalu na zemi akobota mwana moko akozala président? Pourquoi profession ebimaka te? Kaka ya kokufa ya président, prophetie yo omonaka yango wana. Nakoluka nayeba eglise na yo, nakoya lokola mondimi, nalati bien. Kilamfwengi mpena kilamfwengi awa nda na ye. Ntango mabonzaka bandimi bakotya mabonza, nazoya wana otya mabonza na kotelo maboko na chere pa na papuli. Sikoyo bagare na bandimi, ngai naoya na bakombata. Nasi ba frère, bomani ba frère bakima mapape kotika. Continue na ba prophétie na yo. Nakoluka na yeba église na yo. Kaka président akufi, kaka président yango yo mona. Okoloba teke namoni mboka ebongi, basaute de mouton ekomi 600. Tina kasumbalesa basaute de mouton, rien. Yoka président akufi, Fatshi akufi, ba prophétie kaka yango wana ozwaka. Prophétie ekopesa ngo mabundi te ya mwa monene. Oh, n'importe quoi. Chers internautes, nalobaki tokoloba masolo ya SNEL, ancien DG ya SNEL aza na prison mpo na mégestion na détournement. Du coup, une information circule dans des réseaux sociaux comme quoi c'est un sujet rwandais. Que ministre des Affaires étrangères rwandais azo réclamer ndeko na bango que ba libérer ye. Je ne peux pas confirmer, mais vraiment, c'est vraiment la ba, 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 réseaux sociaux. C'est à la une. Nanga kozela famille na ye basala démenti. Mais je ne vois rien. Qui ne dit mot consent? Et comme vous interpellez biso. Mais si c'est vrai qu'il est rwandais, ça tombe bien. Tozwi rwandais moko en otage. Atikali wana. Comme ça, tokosala ba échange ya ba prisonniers, topesi ye mpe. Et puis, il faut azongisa balare. Parce que c'est lié na détournement. Faut asala babenga na français restitution. Nayebisaki bino na émission elekaki Brazzaville na Luanda, naomona bango clair mingi te na makambo oyo. Donc Angola na Congo Brazza naomona bango clair mingi te. Donc le chef de l'État doit faire très très attention na deux pays voisins wana. Lobi, je vous dis, banda tongo ba message contre armée ya Kenya. Ba audio, ba vidéo, moiti. Armée kenyane batu baza na bango sur te. Balobi le président actuel oyo aza wana na Tutsi Uhuru Kenyatta bazolobele mpenza te. Balobi bazosala nini na Goma, na aéroport ya Goma bazosala nini? Bakende esika bayokanaki na front. Bon, lelo nazwi information ke bango nde bazo remplacer na ba poste oyo M23 azalaki. Le temps lokola patron na bango Kagame apesi mot d'ordre ba se retirer, bango nde bakoki remplacer na ba position wana. Entre temps masolo esalama, nayebi te soki sikoyo masolo esimbi te, bakenya bazongi bazongisi M23 to ndenge nini. Soki bayokani te, M23 kozonga na baposition, bakenya bazongi. Et pourtant na discussion ntango bayaki, chef ya batroupe alobi toye na nsima ya FRDC kosalisa bango, c'est-à-dire bazala na front. Yango namonaki contradiction moke ezalaki entre général bon, nabosani kombo na ye, le jeune là wana babra boye, na mokonzi ya batroupe ya bakenya. Nakokaki neti mwa français na bango ezalaki mwa boye. Merci beaucoup. Bon dimanche à tout le monde. Lobby, nouveau numéro avec aussi des surprises. Bon dimanche à tout le monde. Et au revoir. Émission signe. Merci, maman. Aujourd'hui, vous pouvez faire la différence. Aujourd'hui, vous pouvez faire partie d'une communauté. Aujourd'hui, vous pouvez recevoir gratuitement des téléphones, des PC portables ou encore du cash pour vos achats. N'attendez plus, devenez membre de Gigi Link. Vous avez le choix entre plusieurs niveaux, bronze, argent, or. En devenant membre de notre communauté, vous vous donnez la possibilité de naviguer sur Gigi Link Store et Gigi Link Pool Free, être informé des dernières informations d'emploi dans votre communauté, utiliser les produits américains à moitié prix, vendre ce que vous n'utilisez plus aux membres de votre communauté, recevoir des lots gratuits. Premier arrivé, premier servi. Gigi Link souhaite fournir à chaque membre un ordinateur portable à prix mini. Nous souhaitons donner à chaque famille de la diaspora, de Kinshasa et de province, la possibilité de s'équiper en matériel informatique de qualité. C'est la raison pour laquelle nous vendons des PC portables neufs à partir de 149 dollars. Ne tardez plus, visitez gigilink.com. Ne tardez plus, visitez gigilink.com.